Moïse, Jérémie, Esaïe, Bouloba, Papi, Tonino, qui enverrai-je? Mais voici, envoie-moi. J'étais choisi dans le sein de ta mère, je te t'établis les prophètes des nations. J'ai mis devant toi la porte ouverte que personne ne peut fermer. J'étais choisi dans le sein de ta mère, je t'ai établi les prophètes des nations. J'ai mis devant toi la porte ouverte que personne ne peut fermer. Je suis la porte, Dis Jésus, qui mène au Père. Alléluia. J'ai mis devant toi la porte ouverte que personne ne peut fermer. Je suis le chemin Dis Jésus, qui mène au Père. Alléluia. J'ai mis devant toi la parole puissante que personne ne peut te retirer. Naebaka yo na libumu ya mama na yo, natiaka yo elembo kosala mosali na ngai. Ata kombonge kobanga eloko te, ata basakoli nyonso babuki lokuta yo tatola se solo e. Kobanga bilongi na bato oyo te o, kolula misolo na bango te. Te asango malamu e, yango milimo na bango ebika e. Atako bazali libota na botomboki, kobanga bango te. Sakola bosolo na ngai e, ngai na kolendisa. Ata na tango na mpasi e, kanga mase na ngai. Ata na bolumbu e, kobwaka bosolo na yo te. Kombo na ngai Alpha Omega, nazali koya na libonza na ngai e, na maboko na ngai. Je suis le chemin Dis Jésus, qui mène au Père. Alléluia. J'ai mis devant toi la parole puissante que personne ne peut retirer. Yoka e, yo bosakoli na ngai, bakotelemela yo na bibundeli ya ndenge nyonso e. Bakosala complot ekolonga yo te o, yo kobanga te. Tatola solo na ngai, yango ekosikola yo e, yango ekolongisa yo. Ata ozangi nyonso na mokili, tatola se sembo. Sembo na yo e, ekobengela yo mapamboli ya lolenge nyonso. Kolula lolenge na bango te, tala senzela na ngai. Je suis la porte, Dis Jésus, qui mène au Père. oh, Alléluia.
bakangisi kombo na ngai ye baprofane liloba oyo ngai napesaki bango ye babosani nguya na ngai ye bakomi kosala mpo na mabumu na bango mpenza kasi otelema sembo tatola sembo solo ye okozanga eloko te okotambola mpe bolumbu te nakotombola yo ye liboso na basakoli na lokuta kati na mafuta oyo napakoli moto akolongola yango azali te tambola sesembo ngai nakolendisa yo Jésus.